Bandeko balandi nyonso pai baso balandaka biso na vide publique ya bino ndeko Kongwa Lenga mwana ya fumu Kimbangu ya solo emission bokoka bayindo nzambe apambola bino toye lisusu pote ya solo tosolola masolo etali mboka ya Congo ya solo bandeko liboso nanga bomoni bilili oyo ezwami tozali bongo na Vital Kamerhe oyo azali bongo moko oyo atambolaki elongo na président Félix Tshisekedi Tshilombo na ba campagne pe epai na epai lelo président de la République démocratique du Congo Félix Tshilombo a nommé ye directeur ya cabinet na ye ya solo bandeko yango tozali komona ye awa mwana mboka Vital Kamerhe boyebi eke poste ya directeur ya cabinet ezali poste oyo baepenze ebele baleki na mosala ya poste ya cabinet bazali ebele lolenge ya président oyo tobengi Omar Bongo ye azalaka bongo kala directeur ya cabinet ya président Ba ya solo ntango Ba akufaki donc coup d'état président Omar Bongo azwaka poste ya présidence donc poste ya cabinet ya directeur ya cabinet ya président ezali poste moko ya monene kasi ya solo bandeko likambo ya kokamwa soki botali elongi ya Vital Kamerhe on dirait azali mpenza na esengo te na poste oyo esepelisi ye to esepelisi ye te pamba te Vital Kamerhe na bacampagne ya bandeki kolobaki ya solo primature ekozala epai na bango ye akozala premier ministre epui INC ekozwa primature kasi ya solo masolo ebongwami boyebi eke FCC bazali déjà presque 350 députés donc emonani ke ya solo FCC nde bakopona premier ministre Vital Kamerhe esika ye atiaki motema ezali lisusu wana te to ndenge nini donc toyebi te ya solo toye kosala bobele analyse alors Vital Kamerhe balongoli bapesi ye poste oyo ya cabinet directeur ya cabinet totala ndenge banome ye bino moko bandeko botala est-ce que Vital Kamerhe azali na esengo to azali na esengo te kasi bandeko tolanda na bokebi Tout ça c'est de la fiction. De vous présenter les directeurs de cabinet qui a été désigné par son excellence monsieur le président de la République Félix. Botala elongi ya Vital Kamerhe. Vous connaissez, si je le présente, je serai à fond. Est-ce que c'est peu? Mais je peux que pouvoir vous dire son nom, monsieur Vital Kamerhe. Alors, les choses vont se passer. Ya solo bandeko na banzi bolandi kasi botala Vital Kamerhe elongi na ye bokomona ke Vital Kamerhe azali mpe na esengo te ezali komona na clair ke poste oyo Vital Kamerhe asepeli na poste oyo te ya solo toyebi te mpo na nini donc bandeko toyeka komonisa bino na bandi Vital Kamerhe yeyo Vital Kamerhe oyo atambolaki elongo na Félix Tshisekedi Tshilombo président de la République démocratique du Congo ya solo bandeko Vital Kamerhe alobaki yango ki ya solo ye akozala premier ministre pe primature ekozala na maboko ya INC kasi ya solo bandeko masolo ebongwami na kokamwa pe masolo ezali kobongwama bandeko ya IDPS pe bazali Jean-Marc Kabunda azali toyebi te bapose ezali deja kokabwama ekosuka ndenge nini eske pose oyo Vital Kamerhe bapesi ye en tant que directeur ya cabinet ya président Félix Tshisekedi Tshilombo azali d'accord to azali d'accord te ya solo bandeko ezali pasi makambo ya Congo biso toyaka tant que tozali bacongolais tozali bapanzi sango tozali na ngonga pe tango nyonso ya komonisa bino
bayebanso balandaka biso na vie du public émission bokoka bayindo partenaire na biso ezali bongo Dide Masuki mobali ya mandefu ya pembe ya solo bandeko na ngai ndeko na bino Kongo Alenga nayaka kaka komonisa bino ndenge tomonisaki bino ke ya solo nalobaki yango ke Félix akokoma président mokolo ya bazalaki ko annoncer ba résultat nayebaki kasi lelo mpe naye koyebisa bino ke ya solo poste oyo bapesi Vital Kamerhe en tant que directeur ya cabinet ya président de la République ya solo bandeko Vital Kamerhe azali na esengo te na bandi yango oyo bokomona yango meme na miso na ye azali mpenza na esengo te nayebi te mpo na nini boyebi ke directeur ya cabinet ezali ngonga nyonso ozali bongo na président mpe ozali kokontrole makambo na ye nyonso esika nyonso mikando ekoya badossier makambo ebele ezali na motu na yo alors bandeko ezali mpe posa monene kasi toyebi te elongi ya Vital Kamerhe ezali komonana ke ya solo esengo mpenza ezali te ya solo bandeko na bandi tokozongisa moke bolanda yango na bokebi botala ye moko mpenza bolanda mpenza bosala analyse ya malamu botala ye eske azali na esengo to azali na esengo te bolanda. Jusqu'à nouvel ordre, j'ai le bonheur et le plaisir de vous présenter le directeur de cabinet qui a été désigné par son Excellence, Monsieur le Président de la République, Félix Antoine Tshilombo, que vous connaissez. Si je le présente, je serai à fond. Mais je peux que pouvoir vous dire son nom, Monsieur Vital Kamerhe. Alors, les choses vont se passer de la manière suivante. Matondo mingi ya solo bandeko pe balandi nyonso ya bino ndeko Kongo Alenga tokomi na biso na suka Vital Kamerhe ye wana misu likolo ya solo azali ko regrete to ezali ndenge nini ya solo bandeko ezali bobele maloba oyo ndeko na bino Kongo Alenga amemelaka bino nzambe apambola bino pote ya solo makambo oyo ezali pasi mingi ya solo bandeko botikala malamu nde tokutani bongo mbala nsima nde tokosala susu baanalyse ndenge tomesana bosabone mingi boyebi eke ya solo Kongo Alenga mwana afumuki mbangu toyaka kaka na mayetali makambo ya mboka Kongo. Président ya sika Félix Tshisekedi Tshilombo ya solo azali na mosala mingi kasi ya solo bandeko nzambe apambola mboka ya Kongo mboka bakoko Kongo oyo bakoko batikela biso nzambe apambola bino ya bino ndeko Kongo Alenga mwana ya mfumuki mbangu botikala malamu. Faut-il le savoir? Promesse, blablabla, y'a trop de blablabla. La jeunesse vit dans le désespoir. Blablabla, promesse, blablabla, y'a trop de.